Bino nyonso bamalanda ngulu na ngati, bibembe na bino na bamama na bino, bino tofunga bambanga ta bainutile. Sikoyo to bosala nga balive wana, bozokanisa nga mami na ye kokita niveau na bino na bandi orépondre bino. Boa maladi bino, bakizengi oyo batanga te, oyo bainutile, oyo basi moko bazobazoba, baninga basi bafingafinga bango. Ngai na bino si toswana, boyokaka soni te. E toswana na biso na ye te, tokɔta mpe makambo na ye te, atika na ye mpe kokaze biso te, kokatela biso bordi te. Boza kaka wana lokola bana bitendi, lokola bapigeon moko boye. Boza wana, soki eloko ya koloba eza te, kombo ya mami ngeni ekoma champion elengi na minoko na bino. Bozelaka nga mpe na yo répondre bino. Pwa Chantal ndumba oyo, molaso oyo obotaki zengi ya Trevis, obota ndumba ya Ornela na préféré nde nayebisaki. Omoni, kotanga te eza mabe. Bianse ndenge aza wana, batiaka ye zemi ya kotia bamiki minege. Omoni bastar oyo ya baaméricain oyo ya minene wana, bazalaka na bamoe mare porteuse, bamemelaka bango bazemi. Bazemi oyo bango bazalaka nango ezalaka bazemi camouflage oyo bayaka kolakisa na kati ya baréseaux sociaux. Bagrand star nyonso to tomona babota te. La plupart, bakim Kardashian babota te, batia basémination, insémination, bainsémine. Tozoswana na bazoba, bizengi, baburiki batanga te. Développement mpe ya kati ya monde, ndenge ezodéveloppe, bango bayebi te. Bango bayebi kaka ke na kofungola live na yo ofinga mare double, na kofungola live na yo ofinga Jenny Ekila, na kofinga Delgado, na kofinga King Mams mpo nazwa succès. Eloko bango bayebi, baidio wana, baburiki wana, il faut batikala kaka na kati ya range wana mpo babanda komema bato na distraction. Mais bayebi te ke insémination ezalaka. Bastar nyonso tu babotaka te, bakoma koinsémine bato. Nga nazoloba na nga ndenge nakoswe, nazwi mbongo, bakozwa basuper mariane, bainsémine motu. Kizengi ya Chantal aye afungoleli yango live, bato ayesinga babimima. Kata hémorragie oyo, kata hémorragie oyo na bainutile. Ozoloba makambo moko oyo ke bazocomprendre te. Place ozocomprendre ke ozoswana na bato ya maboma, bizengi oyo batanga te, bakotika kotanga te. Monde ezodéveloppe, ti ezokoévolue. Insémination, motu nyonso to ayebi. Ekomi oza kaka na mbongo, nopesa bainséminele oyo, motu amemela ozemi. Mais tellement tien oyebi, nazo regrette bane na pasa na baélectro mibale, Magali na Chantali oyo. Nazo nde na regretaka, namodisaka mokolo nabandaka rando na Jeli Mobenga, namodisaka mokolo wana mpo na otala koma moto ozoexplike makambo oyo ezosalama. Bastar bazosala yango, komona star lokola yanga na bino kosala yango na bana na nga. Momoni bourriki lettré moko idiot. Ils font que faire des bruits. Les Français et les Belges qui ont dit: «Les tonneaux vides font beaucoup de bruit», bazalaka na raison. Na banda kocomprendre eloko wana te ntango nazalaka mwana moke. Naki mokolo nde na comprendre yango. Bazoloba ebele sans rien dire. Chantal Ornela azosala kindumba nde bamama nyonso bazalaka, babatelaka bajeune fille na bango bakola bien, lobi jeune fille abala. Mais ya yo jeune fille kindumba lokola yo ka mama John asiba yo, Trésor Bozo asiba yo, Trésor nani, nani oyo, Trésor oyo, nani oyo wana, tata ya mobali ya mwana oyo, nani oyo abotisi mwana Olinda, koma nene, Trésor nani, Trésor komona ekiminga, tata oyo balinga babeta bango bakimaka wana. Yaya, boza na passé moko na CV moko ya soni. Place naye kocomprendre mpenza ke nayoki nzoto nkele, nzoto malili. Bato basangisa sangisa bapeni, basangisa sangisa mibali mpo na balukaka basala rando na ya mokolo. Je m'appelle ki mama pasa ya na nga moko, komelanga na un coup KO en majuscule. Je m'appelle un, ça c'est dit un coup KO. César Bols, voilà. Oza na matata na mobali na Trésor na yo, oke kobima na César Bols. Yo oza mwasi te. Trésor abimaka na yo na soni. Tala nde bobimaka na mobali, yo liboso, ye na nsima, azokima yo. Mobali na mwasi babimaka nde nabimaka na mode na nga na nsima, kafingaka nga, mais natikake te. Ya papa, za mopanzi, ah, za mopanzi o oh, bornot zala wana. Mobali aza na respect, na esengo, azobima na mwasi oyo basibasiba te. Tala basi bafungola masoko. Partout balalalala yo Chantal, olalama na nani oyo vie na biso oyo ya mwasi ya mondele, mutu to olalama na banani na basaper nyonso tu bino banda kosiba bino na bakarisi lizarazu na sa diamba na nini oyo na libulu ti na libulu na nganda wana komona yango nini Josin nganda banda kokende kuna badrumer banda kolala bino na nsima ya nganda wana oyo ezalaka na Paris wana, soki libulu, soki eloko nini. Yo mwasi akoloba yo, hein? Mwa mwasi oyo Papa Rolls afibisi ye peni boye, basali yo partout. Mobali ayokako soni, ayokako nkele soki abandi kokumisa Presilia awa, biso nyonso tu tokamwe. Yo okokana na bibishi, yo okokana na ya bapotongo. Mwasi atonda pomole, atonda tibia. Chantal, munoko solo, munoko ezeba, ebimisaka solo ya masoko. Mwasi asali te, ata asukoli neti asukoli te, dégueulasse. Yo oza na elamba, yo oyebi prix ya soutien, eloko nyonso tu yo olataka moyibi, nyonso tu madusu, bilamba madusu. Mobali alataka caleçon ya lidusu, yo caleçon modusu, bana madusu. Yo oza na elamba yo opesa Sofia nabota mwana mwasi moko. Yo moto proposanga oyibelanga basaki ya bilamba nde bobanda osala na balorette, makambo nene yayelaka lorette yango mi wapesinga kaka 200, nayibeli yo, oye kozwa. Yo bino bato oyibelaka bato biloko, toye kozwa, toyibeli bato, teki ale lelo balusi ngai nakezwa eloko ya mwana no natiala mwana nga. Bato basekako, bamoni yo liboma tellement bolobaka makambo ya lokuta. Niveau tobebana, mutu moko te olinga azwa eloko na yo, mutu te, mpo ayebi lobi oya korépéter. Osalaka te, osalaka na laboratoire te, ozalaki nde koto ya koemballer biloko na place ya laboratoire. Malongola yo obandaki kosala place kopesa bakoko biloko. Yo na Frida opesa koko bato kisi ya mabe. Moto asalelaka yo nini, entretien d'embauche, eza mwana mwasi bobebana na ye, obwakaka esu te mpo obebana yo na bie. Bino libota nyoko bobebanaka kaka na bato. Mwana mwasi oyo azalaka camarade no, abanda kosalela baentretien mpo okenda kozwa misala place obanda osala na Frida, place kopesa bakoko babiloko ya kolia na babengana yo, balinga baporte yo plainte. Ntango baye kocomprendre ke oyebi kotanga te, oyebi kokoma te, analphabète, moto esalaka te, azalaka wana Sandra. Voilà, ye wana obebana na ye te. Yo moto azalaka bien, okumisa so, azokumisa moto wana, yeba mokolo wana baza na intérêt kuna, so ye bango aza ndenge wana. Reconnaissance ezalaka te ntango bozwa bien te na mutu, mais otikali na reconnaissance te. Bango bazalaka bongo te. Sandra wana azalaka bien, omata okita, ye na ye, ye na ye, mpo ye moto abanda osala baentretien d'ambiance partout. Mama, yo tanga te, olinga koboma koko ya bato ti soki koko yango mpesi akufa, soki mpe toyebi te, babengana yo ya kobengana. Ata place wana, laboratoire pharmaceutique wana, ezalaki place wana koemballer baproduit, bozolongola oyo ebebi, bobebi. Obenga ngai ya mima kuna, nabimaka na biloko bahuile banini yango, nasalelaka bamélange ya bavitamine, nasalelaka bamélange na poudre kogique oyo eutaka Kinshasa wana. Leki na nga, kombone koma leki ndenge wana, komona ekimi nga, oyo azalaka akoma na Afrique du Sud. Leki no akoma na Afrique du Sud, oyo azosouffrir kuna, azosala kindumba na basud africain, bazosibaka ye. Okolongola ye na Afrique du Sud te, hein? Yo oza na vie ya malonga te. Monoko monene wana ozotia lokola ventouse wana, oya koloba ebele awa mpo ozotrafiquer nani? Okotrafiquer nani? Botala ye ndenge azalaka shego, nde nalokotaka ye boye, nalokotele première rencontre na biso, tomonana. Botala nde nazodégage. Botala, botala ye na Magali na bango. Magali mokusa, ifo tongunza nda ngunzama mpo tokokana, tosimba bafoto esala ekoka. Botala nde nalokota bango, bango nyonso tu bamerci mami, bango tu merci mami. Moto awanga na aza te, bango nyonso tu bamerci mami. Bozali na bandela foto yango mpo ebouge, na bandela kotianga ebouge. Ei, soki nakimisi yango kutu mabe mpo namona yango ezongi, ata ezalaka bon. Oyo bamerci mami te, bamikala oyo bamikala lelo, mikala bakomi osala neti baya kofungolaka mbanga. Makali, oyo oza déchet public, déchet populaire. Yo oza na problème ya je t'aime, oza mpe na problème ya je t'aime. Mama mpasa, mwana mwasi ya ndoki oyo andi awangana yo. Oyebi yaya ndenge oloba na nga après kofinga, ndenge otindelanga maloba oyo ezongisanga giga. Soki otiki ete tobanda ofingoka biso nyonso tu. Depuis natika ye depuis année passée, bolakisanga place bamama mpasa na bawario baosala video bazofinganga. Mutu to ase protegeaka basan oyo ye bapiaka ye, apesaka nga yango te, akabwelaka na nga yango te. Nafanda, mobali na nga atuni: "Mama, oti azofinga nga, yo ozosepeli so okotaka makambo ya Magali?" Po bomona Mode kaka ayelaka kaka nga neti Mode alobaka te, mais ntango alobaka, aloba no kimia neti ayaka na liboma na kati ya internet te. Wana azoloba no mpenza sikoyo mobali aoloba na mwasi, azwi air sérieux. Donc ti mama oyo azofinga nga na bana na nga na bandeko na nga likolo, yo ozoke kokotaka makambo ya Magali, okendaka na mpo nazoyoka makambo mwasi wana azoloba, oganyaka nini? Mami, yo oza mwasi ya libala, koma mwasi ya libala ya mobimba, osexposaka ka bato bakoki ofanda nie te. Mama, natalaka e moto akomi oloba na nga boye, libala ekufaka kaka boye, bomesana bamisano misano misano. Mokolo mosusu oyo amonaki azalaka fanatique no akoya kotika yo kaka, bango wana nde bakoseka yo. Namona na mosika nga biye aza na mobali te, aza na libala te, alobaka mokoya kobala soki azwi mobali, atiki internet, koyaka su koswana te. Eloko wana ebetanga motu mabe, ebetanga na bacerveau nga bi quoi. Non, biso nde bizengi, kizengi oyo Ester oyo totonga ngai na ye. Makambo oyo naoloba na bino, ngai na ye, ngabi ah, koma moto akoki ozwa mayele kolekela bato. Moto asalanga réflexion na kaka mobali na ngai. Bino bomonaka oyo baofinga moninga ye wana azoloba mokoya ozwa libala, akotika biloko nyonso to akoya kofingaka bato na réseaux sociaux. Lokuta, lelo azwi libala yango, atiki, azokontinue kofinga te. Oyo eza drogue alielaka wana, mbongo nyonso to azosalela feti yango kaka ezowuta awa. Tatika ndeni? Mpo soki atiki, biso tokozongisa tapotage. Yaya, bazosignaler live makasi. Nzambe na ngai, ai. Ezobaluka, c'est bon, merci la famille. Tapotage eleka, eh? Otali bobi, oh non, biso tolinga nalekisaka aire na nga, bazofinga nga, baofinga bana, bazofinga mobali likolo oyo ya motu moko abala neti aza nde na aire, eloko ya koperdre te. Azoloba yango mpe bien. Nga basi oyo basalaka balive bakamwisaka nga, oyo bayaka koswana baréseau, aza na mobali no na kati ya ndako, na oya koluka nini? Nga mpe so Nzambe, nafanda, natala Magali nga bien, mwa mwasi oya mayele mabe, azosimisa baninga touche, esalanga nzoto malili. La famille, place na comprendre nga bi te, awa biso nyonso tokoya kozonga na statut moko na age oyo nyonso to ezokendaka biso boye. Yaya, okutani na pierre na yo, ata aza lisu moko, fanda na satonge na yo. Ebele baoluka satonge wana, bazozwa te, surtout biso basi. Ntango ozwi moto amemi yo na Kinshasa, Magali, nga bamemanga mpenza koli na Mode inde inde, atokanga ticket ofele, séjour ofele, likolo nango naki eza na libala. Mama, awa na Poto te, na Poto mabala bandeke kweyama. Omoni ya biso ate etomboki, tozalaka na bato tofandisa oyo basalaki nzonzi oyo babengaka sorcellerie. Oyo ayoki okesa na Birmingham, na kati ya bar, na kati ya hotel, na kati ya salle te. Abraham a envoyé son serviteur aller épouser Rebecca pour Isaac. Akendaki kope baserviteur telema Abraham akomi mokolo, akoki kotambola te. Babalela Izaki mwasi Rebeka, balongwa na ndako Abraham, bake kobala na ndako ya barebeka. C'est biblique. Na kati ya Bible, mariage religieux ezalaka te, mariage civil ezalaka te. Ça, ce sont les hommes de ce monde qui ont créé, qui ont fabriqué ça. Le mariage, c'est biblique. L'homme quittera son père et sa mère, s'attachera à sa femme. S'attacher. Akolongwa, ake kos'attacher. Alongoli mwasi mpa na bango, amemi ye. Yo oyela biso Gabriela, je te salue chérie, namonaki yo bandaka, excuse-moi maman. Lola, bonjour à toi. Moi, j'ai fait ce qui est recommandé parce que je suis chrétienne. Quand mon mari a voulu komema nga na bamairie na bango na Kinshasa, naboyanga moko libala mairie, il est là. Basemeki na nga bakoki otémoigne. Naboya mpa na biso babondelanga, babi oza na besoin osomba eloko te, nous on va tout organiser. Nabi naza prête te, oyo wana ezala ya sikoyo ya nga moko nde nakozwa yango ame bosalisanga makambo mbangu nyonso tu te. Naza na défi ya mutu te. Amede Nzumbu Nzumbu, ça va chérie? Ngasaki de mon cœur. Ozosala défi ya yo na nani? Yaya, libala na ngai eswa yo ntina point oyo yo nde oza jalouse te. Olakisi mpe ke ntango nabalaka, ondimaka te ke mama ya bagege oyo nde bakoki obala ye liboso na biso na bana 5. Biso ko toza na bana misato, mpo ozoloba ngo na balive na yo. Place na comprendre ke tolinganaka te, tosala attention nde tofandaka boye, mpo na niveau nafandelaki na mwana mwasi na eno abimisi lelo mwasi ame dépasse. Edepasse entendement na nga. Ozosala concurrence na libala no na nani? Naza mbanda no te, oza semeki na ngai te. Motema mabe mpo kaka nga nde babalaki moto ya liboso. Ata obali na cercueil, obali na limousine, obali na hélicoptère, yaya obali na nsima na nga. Bino nyonso bobala na nsima na nga. Nga nde nalakisa nzela. Nde mopao aloba moto alakisaka banzela bazalaka toujours nsima na ye. Tu es une femme haineuse, tellement tu es handicapé mental et physique. Tes pieds sont courtes comme les pieds des tables. Okoma omema haine no partout, o associaka bato na haine no. Olingi Karine te, bravo, merci, c'est bon. Mais tu vas pas me mettre na kati ya sachet moko ya mbadi ya fufu na yo na yina Karine. Yo na Chantel boza eloko te mpo boyebisa ngai eloko nini nakosala obie nakopona. Olie oyokaka susi mobali oza na ye amasaka mpo bamolelo etonda mikwanga wana etonda kwanga lokola kaka ya bajoli bebe, esengaka massage matin midi soir mpo se relaxe efungwama. Mais wana ozotala yango te. Toi, tu viens nous parler de ton mariage. J'étais la première à te montrer comment basalaka demande ya mariage. Nga mami nazalaki wana, c'est moi qui t'a soutenu. Nga moto nabanda kobeta lisolo ya libala no, nga moto ya liboso na epoque wana. 2 ans passé ou bien une année passée, nazalaki jalouse te. Nakomi jalouse mpo naboyi kozala na yo, naboyi kozala no. Ozomema problème trop. Soki oza fille oyo de problème te, na ofanda. Mais oza fille de problème, nalemba baproblème. Yo oswanaka partout, oswanaka. Nga na fait 3 4 ans naswanaka te, naye na répondre mutu naleki. Mais yo oswanaka chaque jour, mwasi oyo asoni. Tala, lobi ozangi eloko ya kofinga moninga, bando otiaki audio ya mobali na nga. Nga na kokende na mobali no bongo te. Nga mobali no nde nakotia ye na minya minya. Contre eza wana. Nga to otie video ya mode, otie audio ya mode ya, nakoboye te, nakoboyaka na ngai ye te. Yo mpe ezala makasi, eh? Ntango yo okobala, ndenge olobi, yo nde moto ya liboso bombi mobali ntina suka. Mais fait de compte, aobimani kaka wana. Lala no pongi, lala pongi nde biso mpe toza na biso tranquille. Ozokosa agite na yo, yo moko abimane kaka. Tokotia ye kaka biso na bamama mapaso. Tozaka ale mama mapasa, ale mata na prière, sanzola Nzambe, tonda Nzambe, pesa makabo. Mama mapasa nayoka son, mata na prière. Tokozala kaka mata na prière, mata na prière. Jenny afindi, afungoli kuna, aye kolobela basavon na ye. Mama mapasa kuna, mata na prière kuna. Mama mapasa aye kolobela kuna ndenge azotravaille na hôpital. Nga nake na dévier sujet na bali mata na prière, mata na prière kaka, mata na prière. Wana ekozala kaskito, ekozala prière, prière à gogo. On va savourer ça. Magali Eugène alali yo ntina dernière minute, azokende na kokufa. Mais oye awa, olobi nalalaka na Polo Santa to nakendaki Kinshasa, mobali na ngai moto ayaki oloba yango. Oh yaya, na préféré kutu nalali na tata ya bana nga kendaki esaki ndumba oyo yo na ndeko no bosalaka. Bino bosalaki ndumba saleté ti ya saleté, ya solo ya saleté, abomination. Après lobi bowangani bino na bandeko mosusu, boza nde moko, ligne moko. Kindumba bino bosalaka. Ozalaki na mwana, oyebi yoki mwana mosala na yo oyo osala pa malubo mboka. Biso otikala kosala yango te. Biso ozokoti restaurant boye na mobali boye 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 kolia, tala nde baolenga bino. Mais yo okendaka partout, bamonaka mokuse moko boye oyo mosuku na emballage asalaka na nasalaka, azoloba nasalaka na nini oyo na laboratoire. Kotanga kutu oyebi te. Sikoyo laboratoire, Chantal, miyokana makambo mosusu ozolinga koloba, kolobaka te. Bato bazokomata na bazotapotelo, bazoseko mpe bazomona te. Comédienne okizengi mpenza, ifo yaka kosekisa biso. Kotoma oyebi kokoma te, kotanga otanga te. Sikoyo laboratoire yango oyaki ndoki lokwa yo ozalaka ndoki, opumbwaka na butu, olia bana no misato na Kinshasa. Yo bana misato ya kizengi obotaka na Kinshasa, olia bana no bakufa na sanga, oboma bango kuna, okunda bango na nsima ndako na bino. Kende kokundola bango, tia ya bango pierre tombali. Eh, mama nango akufa na sida, kasi mama no mpe akufa na sida. Biso nyonso to bamama kodaye na basida yaya, bamama biso nde bakufa na basida. Nga na kamwa ya ba mama na konzaka ne mama ne mpe akufa na sida, mama ne akufa na sida na niveau moko yaya, apola kuna cimetière emonanaka te, bakunda ye kuna na basan kusu. Atinda cousine na ye akende koluka tomba tombo ya mama na ye, bamona te, babimisela ye mokuwa ba lapin. Bazwa mikuwa ba lapin, bapesa cousine na ye wana, cousine na ye aye na mama kende koluka tombwa mikuwa mama, luka mikuwa mama, mama aza na kimia te. Chantal, mikuwa mama ezotelengana, mikuwa lapin kuna bapesaki camarade cousine na yo wana oyo aza na Afrique du Sud, azosala kindumba, bazolala ye na ba South Africa kuna, ba South Africa bazotobolelo cousine na yo. Kombo na ekute ekimi nga, ekoya na audio oyo otindelaki nga ya problème ya yo na Maria na cousine na yo, nakotia yango epanza makita. Afandaka na bato te, Cobetox oza na matata na Trésor, eza ba Trésor mosusu yango. Trésor, papa na bino wana abela AVC likolo ya Chantal, likolo ya mafinga yango. Tata na ba Trésor, monoko etengama, ekenda mopanzi. Tata ba Trésor, tala tata moko monene abelaka maladie ya sucre, maladie ya beri-beri. Tata moko akokufa lelo, akufa lobi, mwana ne akende kozwa mwasi moko ya illettré, ya ndumba, ya molaso. Trésor, natuni e mwasi no basibisibi ye, ba audio ebimi awa ndenge asimbisa. Dorcas, lekela nga, limbisa nga, okokomela nga, me nakoki te, c'est plus fort que moi. Oza témoin oculaire. Sorry eh bébé, sorry. Oza ndenge moko kaka na Nasi Yoka, ba témoin oculaire bazangaka te. Bolimbisa ngai, Ozwa nani wana azobenga awa? Sofia 4. Trésor, liboma, moto esalaka te. Bato moko ya ba trafic babandaka banda kala: tokobeta mutu soki oye Hollande, soki oye France, tokobeta yo, tokobeta. Presilia ayaka wana, bayaka na bato yango, babundaka te, babetaka te, kaka kogangaka na kati ya réseau sociaux, koganga. Sete liboma na yo ya diamba no. Tala diambero, monoko solo solo ya masoko. Mwa mwasi oyo Zoze na sibisibi, akotisi ye misapi partout, akotisi Zoze, akotisi misapi ntina lisu, ntina matoi, ofiba Zoziane ntina nzela ya lisoko. Yo mwasi asali te te, yo Chantal oyo mwasi ya solo solaki mpuka, sola lisoko ya Josiane nyonso to ekangama yo na monoko. Yo mobele no aliaka mbanga te, bowelelaka ne kutu na diamba. Ah, Sofia, zela nanu, mama. Wat is er? Wat is mijn probleem nou? Huh? Ga naar kelder, kende naar die kelder, ga die eten daar in die kelder. Alles zit daar in de kelder. Ga in de kelder. We hebben alles na congélateur wana eza na se, biloko eza kuna oyo nyonso to kolinga kolia eza kuna, ba pizza ezali, frite ezali, ba hamburger, mapapu eza. Ga na die kelder, mapa mpe eza. Kende na kelder, kende na kelder mama. Siko tungisanga, naza ba live. Zoba Chantal oyo azotielo monoko awa. Mama nga mami lobi nakabelaki Jefte 20 euro, ikayeba na Jefte gegeven gisteren, asali nango nini? Soki Jefte alingi na ye ko utiliser 20 euro wana te, asali nango eloko mosusu yanga nini, hein? Tuna ye, mama akabelaki olobi 20 euro, osali nango nini? Tuna ye. Ozoyokele mawa, on dirait aza leki na yo. Yo kutu leki, ozoyokela ya mawa. E kozala mwa mwasi mawa, hein? Sikoyo ekomi fale pa napesa ye, napesa yo. Sofia, pardon, tiko tongisa molimo na nga aire moko. Ciao, nazoya aire moko. Bana balingi mbongo lokola eloko mosusu. Hey! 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 Toyoka lisolo. Trésor yuma, monoko pamba, tiaka kaka ba intimidation, ayaka kaka na ba intimidation na bana basi. Kende kobundaka na bamakangu ya basi ya mwasi na yo te, tondimaka yo nde ozalaka makasi. Onga Trésor abicho gang, yuma toro mbakasa. Bundaka na bato balalaka mwasi na yo. Nga na yo na telefone boye, omoni bato mpenza na coin bazofina Chantal mabele pa moto alombi kuna telemi na coin banda Chantal akendaki kosala bacourse. Trésor yo ma makambo nyonso tu bijou Bibishi Potongo ayaka koloba na réseaux sociaux, ye na Zozene bakosa te. Yo ma Trésor amonaka nde baolala Chantal, akoka kosala Chantal eloko te. Amonaka tobandi makambo oyo depuis nano avant kutu rando ekoma boye, avant rando. Yuma ana mwasi ya ndumba, yango alandaka landaka ye, abambaka bambaka ye biloko, abamba mwana na mabele mpo Trésor abanda kokota doute ke Trevis a mwana ne te. Akota yango doute ntina suka aboya, alobi te petit oyo na face ya gaga oyo aza lokola drogi dragila oyo ta zombi ya mwana, face mabe, face ya dragila. Trevis akufa lobi muta nkuyu, mama mela nkuyu na ebandeli ya Nzambe ti azokende kobota yango, abota mwana mutu cerveau ebouja, mwana aboma baTV, aboma baradio, aboma basani, aboma bafrigo, bacongélateur, azwaka maladi ya tata na ye, bipolaire. Mwana Trevis ayebanaka te azaka mwana Trésor ou bien mwana Papa Rose ou bien mwana ya Roger Niwa, toyebaka te, toyebaka te. Trevis mwana wana liboma wana, sotasota kaboma tu kobetot liboma, mwana mobimba alobaka alobaka ye moko, asotaka sotaka ye moko, atobolaka tobolaka ye moko partout ye moko. Yo mona si tata ata aboti mwana ne ya kizengi ndenge Trevis aza na kizengi, ndoki, ndoki Kabila le père. Tala ndoki musée oyo ya Trevis oyo, ye moto asalaka baréunion ya babizengi nyonso tu bango, ye moto akonzaka barayane na bajordi kuna na réunion na bango ya bizengi. Trevis mokonzi monene, tala mwana kizengi, soki atemi ozomona mokuse, ozomona moke, me na butu mokolo mwana Chantal wana, Trésor wana moke, Trevis wana mokolo, ndoki sanguinaire, aliesaka bana bato misuni na ekole. Yango moni na ekole mindele bazokoka kotia na ekole na bana mike te. Apesa bana bato ya mindele kuna kote wana nyonso tu bandoki, apesa bana nyonso to ya mindele kindoki. Ata na bafeti babengisaka mwana Trésor te. Trevis mwana Chantal oyo mama na ye azalaka star nde touti omona princesse Henrietta ndenge ngai namemaka Sofia na bafeti, namemaki na bamanifestation. Mwana Trésor depuis aboye mpo nini basi batia ye na bajournal, apesaka bana bato bakindoki na baklase, ndoki monene J Kasongo, Kasongo wetu, Kasongo mwana wewa. Kobangaka mwana wana, ye moto agouvernaka barayan. Ozomona kaka Rayan molai wana 23 ans, Jordi tata mobimba wana 26 ans, mais chef na bango ya bizengi na réunion ya bizengi kuna ya bandoki, Trevis Ebola nde mokonzi akontrolaka bana nyonso to bizengi ya mokili, ye kona communauté ya bacongolais. Tala kizengi ya mwana oyo, mayele na mokili eza te. Na butu bango na barayani kuna baza baingénieur, ye kuna aza capitaine, aza capitaine mokonzi lokola ka mama na aza madame Lifelo, nde mpe mwana kuna mpe aza monsieur Lifelo kuna na monde ya ténèbre. Bango na barayani akonzaka bango tu, aza kopesa. Soki Jordi ameki kaka koloba asali mosala oyo bapesaki ete, omona ye abeti ye mbata. Yo na kolongola bose, oyebi mama na yo kuna na mokili ndenge azofinga mama na nga. Yo Ryan, yaka awa, nyama molai. Trevis wana, Trevis oyo ndoki, grand job, babengaka bango bacoci, apumbwa tala te. Mama na ye ayebi ti, ayebi ti ayaka koloba bakindoki ya bana bato, ayebi makambo mwana ne asalaka na butu mpo alalaka na bango place moko. Mama kende kuna na prière ndenge banda kokende na Bostra, akima Chantal, akima Bostra oyo te, basere baza kuna baotala nga na miso mabe te. Moto elekaki yaya, moto elekaki, moto bazotinda ale moto, tindela mama Lifelo moto, moto esikisa ye na kombo na Yesu. Allez, prions, prions l'Éternel que les sorciers qui ont venu nous visiter ici, qu'ils prennent fuite, bakima bango moko, qu'ils prennent fuite par le nom puissant de Jésus, qu'ils prennent fuite. Babanda kokima, babanda kokima. Akoteli biso awa, akoteli biso awa, aye koenvoûter, aye komema molimo ya division, molimo ya rando, bakima bango moko. Ale, babanda kokima, ale kimisa, etinda moto, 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 basika. Tomonaka Chantal akima, akima. Akima bostra ndoki, moto eleki, moto eleki. Nani si akima prière? Nani si akima prière? Nani? Moto eleki, kindoki, babimisi ye na pwasa, kindoki. Baseya nyonso tu bazokima ye, bato nyonso baokima ye. Aye kopanza, epanza ye, epanza ye. Bandeko, bobiki mpo na tie video te. Soki bomonaki nde na tie video na asi bongai bosuba, bomona niveau nde biso bato ya moto totindaka moto wana. Ozotambola, ale tambola, kotelema place moko te. Alinga pumbwe, alinga pumbwe, bokanga ya pumbwe te. Chantal Bola pumbwe te. Ale botangaka nkombo na ye na sa motema na bino, botanga nkombo na ye na sa motema na bino, mpo soki botangi nkombo na ye boye, akosalela bino balive. Tosi tomoni bango baenvoye monde de ténèbre, envoye Lucifer. Ale mama Lifelo akoti awa, akoti awa, ye mission ye wana, ye mission misu paipai, azokanga misu te, azotala kaka, azoluka nani akomema ye. Yo kanga misu, kanga misu, bondela, bondela, bondela. Akima yaya, moto eleka pa papa Bosa, eleka mama. Mami alobi e asibisa, tala ata koya kokweyisa Charles awa. Charles akokweya, Charles akokweya. Mama mami azwi bafemme intercesseuse, alobi tomati ngomba, tomati ngomba. Charles akokweya, ye akipaka te. Bapesi ye mbongo na mobali, akesa na bacourse na Chateau Rouge, ake kosibisa ne mpa moto alombi kuna na bamakangu ne basombeli ye biloko, aye kolesa mobali na kati ya ndako. Abomination, akomisa Trésor kizengi, akomisa Trésor kiyuyu, kolesa mobali biloko ya bambanda, euti na bambanda. Ndumba azwi matata na mobali. Ndenge biso nyonso tozwaka bamatata. Mama Gisele, je te salue, merci pour les cadeaux. Nde tozwaka matata na mibali ya mama oyo mwana mwasi, mama Paso. Biso oyo bandoki, kindoki na ngai na Magali, tonyaki kobomele libala, tofandaka boye. Magali ayeli biso mama Pasi, aboyaki mobali ne te. Mobali ne wana mpe akuvaki ye ne bandela, bandaki koyeba te. Tomemaki ye na mouvement. Ntango ayeki, mama Pasi aye kosignaler bandoki, bana basi wana misato wana oyo bazobenga yo bandoki, oye kobakisa na oyo ya Paris awa, Chantal. Donc tozalaki ngai, Ester, Magali, Chantal, biso wana tozofinga mobali ya moninga. Ebongo ata lelo ofingi mobali na ngai, na oyoka susi te. Ebonga mpe na finga ya mama Mapasi, asalaki nga kuni mobali ya bato. Problème nde ezalaki nga nde naokende kofingela artiste, naokende kosoutenir moto aofinga artiste ya bato. Nga nazalaki kosoutenir, nawangana te. Bomona ye, nazalaki wana, nga awanganaka te. Kasi nayebiki nasalaki mabe, nandimaka. Chantal oyo femme de prière, oyo mwasi akolelalela te. Eloko ebanda kolelisa nga, Nzambe apesanga déjà victoire. Azala nini, akoya kolela, yo nde olelaka ti ta nde mobali abeta ko maltraitance. Kende kosala ye plainte, plainte ye. Okoplainte ye ndenge nini soki oplainte ye, abengani yo? Mama Trevis atikali, akoboma Trevis na nsima. Oboya kotikela Trevis, oyebi mpo oyebi azalaka mwana ne te. Chantal, mobali akomisanga boye, nano esalama te. Mama oyo mobali assassin, oyo mobali assassin, assassin, assassinat. Bozala na longola avant baya kobloquer biso live, eh? Mobali assassin, mama oyo mobali, oyo mobali. Mama ofanda na libala moko ya maltraitance, mobali abetako likolo ya soni, abetako likolo ya soni, soni eleka, atambolaka partout, baninga basekaka ye, bacamarade ya mobali. Okoma kokana bango, lala na bango, nakolala na Robingele, nakolala na nani oyo mobali wana mosusu nani, nakoyelo baaudio na yo ndenge ozoloba kolala na bango, ndenge ozolo. Ngoya Chantal, nayokela, nayebelaka yo boye te. Kindumba yango si emati nzete, ekomi obe makasi boye. Mama, eyaka nini kaka, eyaka nini? Santali, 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 kende koporter te, kende koporter Trésor plainte, kende koporter Trésor plainte. Yaya, maltraitance na violence ya boye ma ete oyo violence mabe, violence oyo mabe. Santali, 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 omoni. Problème na bato, combien de fois napekisa? Natiako na mosala mpo na nini? Natiako na mosala mpo na baproblème chaque fois na bato. Merci. Moko mosusu na misambo oyo aloba na nga te, mote, kende lala, yo bolingi bosona na otetela. Nga kutu ndako oza nango te, na ndako oyo mosusu bapesaka yo ntango bosalaka bamakambo na bino mabe ya bamisiki wana. Merci PM.